mon chrétien te eza ba païen bato banda kotala bango musika bato banda ko sambela na bango te ibisa bato délivrance ya Congo eza na maboko ya gouvernement te to pona Tshisekedi a changer mboka lukuta to pona Fayulu a changer mboka lukuta délivrance ya Congo eza na maboko ya basali ya Nzambe na gemba la liboso aboyi ko yambanga parce que atie que pour bato bakutana na ye il faut somba jeton $20. Moi, Dieu m'a amené quelque part. Dieu m'a amené quelque part à Tangisanga catholique. Zamba memanga quelque part à Tangisanga église catholique. Papa, yo koza la pasteur Zamba yebisi okagake moi no azandoki. Mais ye Nzambe wana zangi makasi ya ko détruire kindoki. Ja loge bato balanda bango ebele basomba mitoka batonga mapango ba occultiste ba viola ka basi ya batu ba melanga masanga basala ka buzoba basalika ba kombo ba komi ba grand nde bato gouvernement zotalela. Très heureuse de vous retrouver aujourd'hui dans le cadre de votre émission Bolinaka Mingi Bambute Belé Paina Bino so abonné à Congo Canal 26. Oui, bah été vous allez ebélé branché dans le moment où on a kolanda émission na bino tika to pista Bambute Belé et pas il y a la grande dame maman Laou Béatrice Bukassa Bambute Belé Paina yo Bambute Belé pa il y a ingénieur Mbo azana sima caméra lelo comme d'habitude Cynthia Mat to kozala elongo ndeko Mardoché tout ça pina invité na biso awa na plateau na kombo ya prophète Félix Grace alali bongo ya centre missionnaire Arche de l'Éternel to kolobela bongo ba comportement ya mabe ozoleka et pas ya basali na Nzambia to ko développer ngo à travers cette émission. Je l'ai dit au sommaire que toza elongo na ndeko Mardoché mbotenayo. Okay, mbote mingi mama Cynthia Mata mbote pelisusu na bandeko nyoso ya Congo Canal 26 obalengaka toujours kolanda chaîne na bango Congo Canal 26 tolakisaka bino toujours le lengeni ni mosali na Nzambe akoki kozala et puis le lengeni ni bana na Nzambe bakoki ko se comporter ezaka kama Congo Canal 26 ya mama Béatrice la obukasa mama Béatrice place oza ba mbote na yo merci mingi mama Cynthia. Merci Papa Mardoché, tous Zali invité na biso le prophète Félix Grace bienvenue. Merci maman Cynthia. Merci Pédi kokutana na bino. Prophète Félix na invité tom so to présenter mabe to ndeni yo moko ba téléspectateurs ba Hollanda au PC la bango pour nous bisika kombo te ba détails nous sur. OK, na bengami na kombo prophète Félix Grace les jeunes lions, il y a cité missionnaire Arche de l'Éternel. Oui. Tous sur place na Kinshasa. Communauté na biso eza na Kin, eza na Congo central, eza na Katanga, eza na Kasai aussi. Vous avez moko eza nini na yo ou bien eza oza représentant mo? Non, naza représentant te, naza na représentant na ngai père spirituel na nga apôtre Pierrot Kanyinda o nazo pesa mbote na musika. Moi je suis que l'office de son père. Okay, d'accord. Alors, prophète Félix, lui, il bongo ba comportement et ba celle na Nzambe. Premièrement, d'abord, étant que prophète, oui, ça dit comment un homme de Dieu a compris que se comporter. Un homme de Dieu a se comporter ndeni. Merci. Question na mbuna kutiango mutu ya makashi. Maman Cynthia vana loba comment un homme de Dieu a se comporter. Il faut d'abord na loba un chrétien qui se comporte ndeni. Parce qu'on n'est pas un homme de Dieu, on n'est pas né homme de Dieu, mais on devient homme de Dieu. Parce qu'on a dit avant ya kozala homme de Dieu, nous devons commencer par être chrétien. Être chrétien, na être un homme de Dieu. Les lois izana basali Nzambe basepelaka mingi kozala basali Nzambe. Mais balinga kozala ba chrétien te. Oui, oui, c'est pourquoi on a bandit d'abord, il faut que banda kozala chrétien, qui est kozala mosali Nzambe. Je vais m'expliquer. Et ça n'a pas te belé balobi, basali Nzambe belé, balzolinga kozala basali Nzambe, naza prophète, naza bishop, naza apôtre, naza kingani. Mais alinga te kozala chrétien. Et ça par exemple, mutumoko uti ko tunanga quelque part lobi prophète. Est-ce que un serviteur de Dieu a koki ko sumuka, a koki ko sala li sumu? Na réponda bango na bisi bango oui.
un serviteur de Dieu, un homme de Dieu akoki kosumuka. Ako kosala lisumu, mais un chrétien ako kosala lisumu te. Bon, tout qui est bien. Un homme de Dieu ako kosala lisumu, mais un chrétien ako kosala lisumu te. Pourquoi? Moi, je suis prophète, naza homme de Dieu. Mais avant d'être homme de Dieu, j'ai été d'abord chrétien. Naza d'abord chrétien. Nandimi Yesu comme Seigneur et Sauveur. Pourquoi bazo benga biso ba chrétien? Tozo benga ma ba chrétien parce que nous avons l'esprit de Christ katina biso. Esprit wana aza katina biso. Oyebi, mon chrétien Yesu abimisa ngo na munoko na ete. Ata nzambe tata abimisa ngo te. Bato babimisa mon chrétien baza ba païen. Ata ba apôtre ya église primitive babimisa mon chrétien te. Eza ba païen, bato banda kotala bango musika. Bato banda ko sambela na bango te. Esalema ndenge nini? Tango bazala ki na chambre haute. Yesu ayebisaki bango bobima te bozana na chambre haute bozela consolateur. On a otindela bino molimo mon santu. Aoya kotondisa bino c'est alors que boko bima boko zala ba témoin na ngai. So mokolo molimo mon santu ayaki le jour ya Pentecôte. Nde Bible lobi ke ba moni ba flamme de feu na mitu ya bato. Et ndako eningani tremblement esalemi et ba bandi koloba de nouvelles langues. Par exemple, yoza muswahili. Mais oyoki ekolo moko boye azani ndeko na yo te abandi koloba swahili. Ayebaka ngo te. Mais munoko na zolo beza munoko na ngai ti. Oh, munoko na tango bazoyoka bato bazoloba de nouvelles langues. Nde batali bango. Ah. Sko événement wana esili babandi kotala démarche na bango. Démarche na bango bazoloba ndenge nini. Babandi kosala makambo lokola Christ. Bakomi kosala miracle lokola Christ. Bakomi kobikisa bato lokola Christ. Comportement na bango ekomi lokola ya Christ. Nde bato babenga bato oyo baza ba chrétien. Pourquoi baza ba chrétien? Parce que baza na esprit à mettre na bango. C'est pourquoi nous aujourd'hui comme étant chrétiens, nous devons refléter Christ. Il faut tout ça dans un comportement, il y a Christ. Christ a zanani, Christ a tonda bolingo. Christ a beta ye mbata a zongisa te. Ye moko lobiso ba beti mbata koto pesa koto ba zongisa. Ba beta lisusu. Christ a ba finga ye pa mwana muke. Yesu a zongisa te. Donc Christo nature na yezala ki bolingo. Est-ce que nos chrétiens que nous sommes aujourd'hui, est-ce que tous avons un sens ya bolingo? Est-ce que tous avons un bolingo? Est-ce que tous avons une patience? Comportement na biso que ont reflété Christ. Comment koko zala soi-disant chrétien mais au fin ngaka ozaka motema mabe okoselaka batu makambo otongaka na musala opesaka baninga rapport ya mabe po balongola moninga na musala yo ozonga ozomi benga Christ azaka na comportement wana détournement. Comment okokozala Christ chrétien ya ndenge nini? L'esprit de Christ qui est en toi akokotinda ona biloko wana te. Quand nous avons crié au Seigneur, la Bible dit celui qui est en Christ est devenu une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées et maintenant toutes choses sont devenues nouvelles. Nazalaki ndumba lobi. Nabanda ko yiba mibali ya bato. Nabanda ko yiba basi ya bato. Tango na ndimi Yesu, je cesse ce qui est de l'impudicité en moi. Muti ya kala zoti kala. Siko nazo banda makambo ya sika. Nazalaki escroc. Tango na ndimi Yesu. Na tiki escroquerie. Nabandi vi ya sika. C'est alors que tango na kokola ndenga apôtre Paul a dit que quand vous étiez enfant, vous agissiez comme enfant. Et quand j'étais enfant, j'agissais comme enfant. Maintenant, quand j'ai grandi, j'ai cessé tout ce qui était de l'enfant. Donc, tant que zokola, à un moment donné, Zamba oya kobenga biso, to komi ba sali na ye, to komi ba homme de Dieu ndenge question na yo ezalaki. Maintenant, regardez. Muto abanda d'abord kozala chrétien. Aye kokoma homme de Dieu. Il lui sera difficile à commettre péché. Oui, ça peut arriver que beta libako asala lisumu, mais il va revenir trop vite à revenir. Pourquoi revenir vite? Parce qu'il a le Saint-Esprit en lui. Azana moli mon santo. Bible et Bible. Quand le Saint-Esprit viendra, la première des choses, il va convaincre le monde pour ce qui concerne les péchés. Alors, tant on a commettre péché, étant homme de Dieu, étant chrétien,
na mulimo santo ko interpeller ngambango yote yoko ko sale loko yote wa osali erreur non yote na zongi mbango na ke panzambe tata na sali mabe limbisa ngai na bongisi mbango. Alors lelo ezana ba homme de Dieu entre qui aimer babanda ko zala chrétien te abotami ka bongo amonika ke ko zala mosale ya Nzambe ezana mbongo mosale ezate na tangi classe mosale ezate ko zala pasteur ezana mbongo bon nami ko misala nga pasteur maman a créé bon na ye akoko simba ki sipo e simba mais soki ko tali munoko na ye verbe ezate connaissance ya liloba ya Nzambe ezate mo liloba Nzambe kutu batanga kango na théologie akoki ndewa yokoli ayekoli yango bazui diplôme na ye ya théologie ba pêcher à maîtriser écriture. Oui, tu peux maîtriser les écritures mais sans le Saint-Esprit oko expliquer yango ndenge nini oko te ya biso mobeko ko sala lokola ba pharisien na ba sadducien babanda côté ya mobeko ya Moïse mais bango moko basumuki batu mabe pour finir yeso benga bango ba hypocrite. Donc a commis bongo sans le Saint-Esprit il peut faire n'importe quoi, il peut faire n'importe quoi. Il faut d'abord te vérifier. Est-ce qu'il est né de nouveau? C'est ça le grand problème. Est-ce qu'il a reçu Jésus comme Seigneur et Sauveur? Quand il a un serviteur de Dieu, quand il a un homme de Dieu, il a un matoïté. Oko tellement otei bato bagangi balobi amen ba pession mbongo. Moi je vais t'observer. Est-ce que ozo refléter Christ comportement na yo? Est-ce que je de Christ? C'est pourquoi l'élo évangile est Kobeba. C'est pourquoi Christ traîne encore. Parce que ceux qui sont prédicateurs, ceux qui sont disant prédicateurs, babanda ko tambola selon Jela ensemble. Baso respecter Bible, baso respecter chrétienté, mais le parfois hier soyez azonga déjà. C'est qu'on a olobani. Na olobani. Merci mingi Maman Cynthia do bandeko nyonso ya Congo Canal 26 bozoka mosaini na Nzambe moto Nzambe apakoli mafuta wache pakwa kati na ye azotalisa bino lelenge nini mwana Nzambe akoki puis lelenge nini véritable serviteur de Dieu homme de Dieu akoki kozalela pasteur ngaza mwa mutuna na ngina tuna siko ndenge nini tokoki koyeba mutu oyo azani pakwa mutu oyo donc abotama ya sika kati na bonzambe aza vraiment na bonzambe quand tu ebi ki zamba pasteur mususu azoteya oyoki mateya de A à Z donc on comprend de l'autre côté l'autre comprendre ka ba avantage na yena kenda poto 8 fois na banda na via pasi na matabu etina koma donc a motangela biso bozuna nyonso donc ce que le lengi ce que tellement pe bandimi to ebi ki bandimi ba mo ba fana ba pasteur oui amen recevez amen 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 ce que ndenge ni to yiko yeba keno oyo aza bien aimé, c'est facile et clair. Hier sur le biboy, nous étions à malam baye bagango na mbuma nango. Ndé lokona banda ko yebisa mama awa que nga o côté ya o sala nyonso koki ko sala. Nga ata otei lelo osekuisi mowei. Eko bangisa ngate. Onzimarate. E o bangisa nango ngate. Oko côté ya awa avec la moni. Eko bangisa nango ngate. Boso abimisi bangoma. Eko bangisa nango ngate. Eko bangisa ngate. Oui, bangisa pas sa Bible hein? Non. Oko kozala pe na Bible na yo zo eko bangisa ngate. Et l'autre eko bangisa nga epa na yo serviteur de Dieu, c'est la crainte de Dieu. C'est pourquoi la Bible lobi bozete ya malamu ba mona yango na mbuma. Ndenge uti ko tuna que toko yeba ndenge nini que aza vrai. Mais tala mbuma na ye. Mbuma na ye zani comportement na ye. Est-ce que na comportement na ye est-ce que azobanga nzambe? Azobanga nzambe. Mais prophète on ba na comportement neti boto mona ba prophète belé ayebo ya tondisi bato sako. Ayebi batei bato pe boye liloba na nzambe mutu supa zakine pe pa à se convertir pe siko mutu abongo to muso mo pe keno asambela na nzamba soto ebande masel pe ngaka tei bato apesi pe ba prophétie ndeka bo mesana ko pesa en plein musu pe za pona dokanga okanga eza pasi aina samba ngana ba bata ovanda na ye puno ye ba keno aza ya nzambe to kamba mona ko mona ka bona nde yo lobi keno na ko mona bona nzela mama bona yebi keno oza e bien oza bato yoka olobi que atondisi bato ate asali miracle a prophétiser na yebisi bino kaka ekobangisa nga te parce que Satan mpe aprophétisaka eza na moto akokinda cotiloge na ye bakati ye nzoloko na lolemo aye atali yo boye eza boye na moni yo boye oyebi apôtre Paul azoleka na mboka moko
mboka wana bible elobi bazalaki na nzambe ya mwasi eza na mwana mwasi moko na mboka wana abanda kosunga bato mingi azobikisa bato azobikola bato bazolanda ye mboka wana mobimba bazoyekola mwasi wana bazolandaka mwasi wana soko ntango Paul azoleka na mboka wana mwasi wana amoni bango atelemi ayebisi bato nyonso ya mboka omoni bato wana mibale bazokende baza basali ya nzambe ya solo boyokela bango est-ce que mwasi wana alobaki mabe bino boza ba journaliste alobaki mabe te na nini na bino botanga balobaki asaleli bango propagande asaleli bango marketing po bato wana balanda bango siko tala tango Paul azobaluka tango Paul abaluka yoki mwasi atali mwasi au lieu Paul a félicité mwasi wana ke asaleli bango propagande Paul atali mwasi comme il avait l'esprit de discernement atali mwasi amoni ke esprit o azakati ya mwasi o esprit wana lobi wana aza esprit ya Nzambe te eza esprit ya Python nde Paul abaluni balmoko alobi yo molimo ya Python aza boyebi ke Python eza nyoka mwasi wana banda kobikola na esprit ya nyoka baza ebele na Kinshasa baza ebele journaliste moko atunanga ayebisanga ke no prophète oko yebisa biso na pesi na détail Attendez. natanga point la qui ça peut-être début aux déjà révélation bon au monde que non nzamba la qui so pena tel nzamba tindanga kutu na limité awa nakende koyebisa mususu ke kendo yebisa ye a se repentir na église makambo asalaka okenda pe nakenda mbala liboso aboyi koyambanga wana ezalaki avant nakenda est nakenda mbala liboso aboyi koyambanga parce que atie ke po bato bakutana na ye il faut somba jeton $20. Oh c'est vrai oui donc wana borna ye atebe abomona ye na borna ye po ayamba bato qui pas prophète Philippe l'homme so somba no pe jeton zala non osomba jeton tenga na yambaka bato pamba na yambaka bato pamba soki oza na eloko komemelanga memelanga mais kozala mobeko na tie te ke po okutana nanga il faut osomba jeton soki oyebisanga moto mosusu kozala na $10 $20 ya osomba jeton ebongo mobola moko boye akangami na minyololo ya satana aza ata na $5 aza ata na 5000 francs te soki azolinga aya epa na nga nzambe akangola ye soki nga na tie mobeko ke po akutana nanga il faut kaka $10 soki ye aza nango te est-ce que wana na servir nzambe ou bien na servir satana donc moto wana otikala na bapasi na ye wana na minyololo na ye wana akokangwama te ça c'est une erreur effectivement koya komona mosala ya nzambe na eloko c'est biblique bamonaka mosala ya nzambe pamba te soki oza chrétien ndenge nauti koexplike awa chrétien asi akoli ayebi liloba nzambe ayebi ke ndenge nazokende kokutana na pasteur ndenge nazokende kokutana na prophète nakende maboko pamba te c'est bible nde elobi yango bible elobi ke bamonaka mosala ya nzambe maboko pamba moto azoloba bango eza Saul ntango azoluka ba Anes na bango ebungaki mwana mosala yebisa tokende komona prophète Samuel oyebisa biso esika bana Saul alobi naza na eloko te parce que mosala ya nzambe abonaka ye pamba maboko pamba te nde mwana mosala yebisa ke no ata yo oza pamba nga naza na mbongo awa tokende topesa prophète c'est biblique mais ezala lokola coutume te omoni nzambe otosambelaka nzambe alingaka coutume te nzambe aza na possibilité ya kozwa montre na yo oyo a sanctifier yango alobi bato nyonso baza awa bazobela baya kosimba montre oyo bazobika olobi bongo bato baye basimbi montre babiki lobi kosala yango bongo te soki obandeli yango lobi ekomi coutume oui ekomi kaka ke mai mikolo nyonso etoutilize ka mai wana ekomi coutume Dieu n'y est pas nzambe aza te nzambe alingaka coutume te bongo na église catholique bato basala déjà mai papa kobetela nga lisolo ya catholique te parce que catholique ezalaka église te ezalaka secte diabolique oh c'est vrai mais nga motu na yebi so j'assume parfois émission prochaine moi Dieu m'a amené quelque part atangisanga catholique nzamba memanga quelque part atangisanga église catholique catholique eza secte satanique catholique eza église te catholique eza secte satanique d'ailleurs prophétie apocalypse elobi makambo ya église catholique tango après enlèvement na grande tribulation babete bakobima bete moko na mai bate prophétie wana ezolobe l'église catholique na politique oui na politique prophétie je vais expliquer ça parfois na émission prochaine tango boko inviter ngai kobetela ngai lisolo ya église catholique te ba église catholique baza ba idolâtre
baza ba idolâtre bafuka melaka bikeko or Bible eboyi ke ko sala image ya quelque chose céleste ou terrestre ko fuka mela yango ke Bible eboyi siko bango basala ekeko ya mamu Malia bafuka melaka yango Santo Malia mama ya mokonzi eza idolâtrie nzambe azalaka wana te siko obino moko na kati église de réveil donc et comment muso mone pasteur azoleka fuka mili pasteur apanga pasteur chosi non okoki kosala me ezala coutume te osala ngo selon inspiration na yo molimo mosantu nga na si na tei quelque part na tei na silisi nazobima boye garçon moko azalaki na nini oyo ntango nazosilisi ko moyen akoma esika nazalaki ezalaki te bagarçon basimbanaki na maboko batie molongo boye bamosusu batie molongo boye basimbani na maboko nga na kati ke bato basimbanga te siko garçon wana aye mbangu aye na mouchoir na ye apangusi nga alobi na nga ke prophète tala ba mouchoir obanda kosalela nazondima ke mouchoir oyo opangusa motoki na yo soki na utilize yango na kobika eza nini naloba conduction ou nini eza foi na ye epuis akenda asalela yango eloko wana ebunga na butu na tongo na famille na ye na ba mama na ye baya na hotel esika nazalaki ezalaki na papa soki olobi ke nga na moto ya numéro je loue le Seigneur nga nayebisaka bato ata bamarabu ata bamagicien nayebisaka bato ke nga naza na kisi koleka bakisi nyonso koleka bango nga na kisi koleka bakisi nyonso jasime eza na tele nasimba moshika makasi sikoyo il faut otuna nga osimba nini nasimba Christ il a reçu non papa moi je tala émission oyo baoccultiste bakolanda yango soki baoccultiste bakolanda yango bakocheke na monde na bango occultistique soki naza babenga bino bakomata na commentaire mais soki yo ozawa na te donc so yako kende ba chef coutumier albino likamuza na to très important ko lu bango boité abi bakocheke bacheka albino bachekaka bayebanaka te tala agent ya ANR na agent ya la police ya bureau de bayebanaka évangéliste Mbozo na monde spirituel pe toyebanaka boyebani hein oui nga na yebi évêque moko na Kinshasa awa ozani monde moko non allo bagenda osimba esika moto amoni bango na yebi évêque moko na Kinshasa awa so natangi kombo na ye boyebi ye ere wana nga nazalaki na province toyokaka sango ya évêque wana alobi ye soki agangi boye ti bapaster nyonso bakokwe ntango aye kosala conférence esika tozalaki ezalaki na mbujimai asali conférence na ye bato bakwei akweyisi bapasteur lobi nango bainvite ngai nakende ok nazokende siko biloko wana ngai nandimaka yango te ntango naokende tant chrétien nayebisi nzambe nga naza mosali na yo j'ai sacrifié ma jeunesse pour servir yo soki évêque wana aza ya yo ntango osala délivrance na ye nga nakoye soki aza ya yo soki aza ya yo te nga nakoya te ata baza kote na nga bakoyi nsima na nga bakoyi liboso na nga bakoyi nga natikala ya hotele nakenda navanda pe côté à bas serviteur ateya ti abanda côté ye abanda koloba mingi sur l'onction du Saint-Esprit abanda koloba mingi sur l'onction du Saint-Esprit ateya silisa maintenant il est temps d'affectation alinga affecté eyinda sikoyo bastindi bato na ba frère gangi lobi na ba langue na yo yaya Dieu m'est témoin tout le monde wana ba koyaki na ba serviteur de Dieu je suis resté debout seul. Eza évêque Kangenza. Nani? Évêque Kangenza. Kakenza? Oui. Kakenza? Albert Kakenza. Albert Kangenza. Bato nyonso bakoya nga oui, bato nyonso bakoya nga na telemi. Je dis oh Seigneur, gloire à toi. Gloire à toi. Et je suis sorti nazela qu'il te silate. Na lingi na yebso que ata na monde spirituel toyebanaka. Mondenge naza na ba collègue basali ensemble.
soki moko na bango simbi esika oyo ya mabe na oyeba ayant le Saint-Esprit molimo santo oyeba parce que Bible lobi boye la lumière et les ténèbres ne peuvent jamais cohabiter ensemble to vande esika moko te lokola nga naza na lumière ye aza na ténèbre lumière na nga ekoaverture nga ke ye aza na ténèbre balobi bino moko bozolanda émission prophète donc nani ngina tuni loko moko mutu moko azane na botutu te exemple ndeti ngai naza homme de Dieu nana nga na botutu te nana bali ya famille te lié famille tu eza na mote kindoki ko eza te mais na ki église boye ka ndo lobi moninga nga pasteur ou akoyisa ngai donc est-ce bino mo pe bokoyaka na ndenga no omoni eloko wana kokwea ezalaka kaka envoûtement te botutu te nde ekweyisaka bato ata molimo santo bakokokweyisa yo donc oza na yo na botutu te oza possédé te parce que bato bazalaka na tendance ya ke soki moto akwei na délivrance na église eza kaka badémon te ekoki kozala badémon oui bazoagite yo avant bakende bakweyisi yo ekoki kozala mpe molimo mosanto molimo mosanto azoya parce que bible elobi que vous recevrez la puissance qui viendra en haut nguya moko ekouta likolo ekokitela bino bokozala batémoin na nga kobanda Judée ti Jérusalem siko nguya wana tango ekoya soki oza na capacité ya kosupporter yango te ekokokweyisa yo donc okwei na yo masumu te okwei na yo badémon te mais okwei nguya ya molimo mosanto et agité yo ekweyisi yo bongo chaque jour soki bwana séminaire depuis séminaire ebandaki kaka ye moko wana nde kaka ye moko kaka Natasha il faut kolandela vie ya Natasha il faut pasteur na ye alandela ye ekoki kozala badémon soki eza badémon akweyaka mikolo nyonso c'est-à-dire eloko esika wana nzambe aza te ou soit nzambe azali mais ye atambolaka mabe parce que nga nakoki kosambela mpo na yo par exemple je dis par exemple nakoki kosambela mpo na oza na esprit ya sirène okwei lelo tobengani yango akei otikali libre siko prophétie elobi bo yesu nde alobi soki balongoli molimo mabe na nzoto ya moto akei akendaka kovanda te akende koluka esika mosusu ya kovanda soki azwi esika te akozwa cet autre esprit plus puissant que lui ya makasi koleka ye soki azwi 7 na ye moko bakomi combien 8 bakozonga epa na yo esika moto wana badelivrate siko soki bakuti kati na yo sirene wana esprit wana ya mabe wana ozwaki yango parfois na débauche siko na délivre yo lelo yesu adélivre yo lelo nalobanga te nga na délivraka te yesu nde adélivraka yesu adélivre yo lelo obimi église okei ozongeli débauche nini délivrance babatelaka yango oui délivrance babatelaka yango sinon bosalisa bapaster mosala ya pamba lelo délivrance yo moko ozongeli kindumba na yo ozongi lisusu bademo bazongi parce que ntango aozonga akuti bozambe eza te akuti yo na débauche wana akokota yesu alobi boye ntango bakokota bakomi 8 yesu alobi ke bokomona état ya mutu wana état actuel ekozala plus pire ke ndenge azalaki avant soki abanda kobima na mibali par jour lokola bakomi demo 8 abanda kobima na 7 mibali par jour 10 mibali par jour soki abanda komela masanga 2 bières par jour lokola bademo bakomi ebele abanda komela kazie mobimba par jour ye moko état na ye ebebi makasi koleka ndenge azalaki liboso c'est pourquoi okokomona kaka mutu wana olobi kombo na ye nani Natasha lelo akwei lobi na délivrance lisusu akwei lobi na délivrance il faut pasteur na ya lander oyebi mama papa lelo ba pasteur toza na bango na ba église de rêve to komi lokola catholique na catholique balandela vie spirituelle ya mutu te lelo ba pasteur balandela lisusu vie spirituelle ya mutu te balandela ngana yibe balandela plus part ya ba pasteur balandela ngana yibe balandela oui so oyiba o balandela hein ndeti na éviter ndeti biso ba oyo bwe balandela biso te ba basi surtout bana basi
surtout bato baza na ba moyen donc asombelo kona ko tukota pasteur femme d'affaires wana bango wana donc souvent nous voyons ba parce que ça nous voyager na qui autant c'est non volontaire nzambe pas pasteur oh pasteur ba bongo nion s'appelle maman émission pour la balandela ndeni homme de Dieu il faut ça la différence le ba oui balandela nga omoni nga yo lobi bongo mais nga na oyebisa bino ke balandela kate. Pourquoi? Parce qu'à ta bango ba partenaire na bango ils ont des problèmes. Ce qui intéresse pasteur ya lolengo ne zaka mbongo ya partenaire. Alandela ka vina yete. Eza na partenaire na yo mususu. Nga na uti kozwa mwana moko na poto. Na sambeli po na landa émission nanga abengi nga azaki na problème. Alors problème o uti wapi na prophétiser na lobi na bisie zela na tuna nzambe. Tana tuni nzambe nzamba lobi yebisa yebo. Na yebisiye. Sikoyo tout sala nini po abika nzamba lobi bo sambela pona sambela pona pendant autant de jours to sambeli pe tant to sollicite prière frère wana zongi kana ba vie na ye ya désordre et puis apesa nga mbongo na ye apesa nga offrande na $250 siko ngana ogate mbongo na yo bien na ogate yo ce qui est important eza âme na yo ou bien eza mbongo na yo. Lelo ezana ba pasteur mususu bazo sepela na mbongo ya mutu ke am ya mutu na yebisaka batu boy avant ya kozwa biloko ya aman il faut d'abord ko bikisa lèpre ya nama mais bien devant c'est comme d'un prix oui bi que non là on yamba mutu boy kana et singa déjà autant ya mwana beta na ba makofi beta ma délivrance par olobi que délivrance par prix oui que non ninga boninga kanga mi bo délivrance c'est la kana prix moko seulement le sang de Jésus oyambongo teka le sang de Jésus mbongo wana pesa mbongo offrande eza prix te ke po ozala délivrer ezali na biso eloko moko parfois boyebi yango te boza ba chrétien mais eza na ba mozindo mosusu boyebi yango te mema biso na bozindo na yo Abraham nzamba ayebisi ye boma Isaac amemi Isaac mbeli koni na singa bake na Moridia tango bakomi na nzela Isaac atuni Abraham papa tozokende mbeli yango moto yango koni ezali mbeke eza wapi Abraham ayebisi Isaac ke Dieu pourvoira nzamba organisela Abraham na mutu na yebi ke mbeka eza yo moto zotuna wana na okende ko boma yo na okende ko tumba yo arrivant là ajusinga akangi Isaac makolona maboko selon le langage prophétique eza déjà balien balié mutu akangami na basinga po baboma ye akei na ye asali hôtel alalisi ye na hôtel donc eloko nyonso balalisaka na hôtel ekomaka sacrifice ba hôtel ezaka hôtel ya nzambe ezaka pe hôtel ya satana ya bandoki ezalaka eloko nyonso batiaka na hôtel ezala ya nzambe ezala ya satana babengaka yango kaka sacrifice nde tobengaka sacerdoce il faut sacrifice ezala na hôtel siko yoka tango ozoya na mbeli po aboma Isaac nzamba azebisi ye arrête koboma Isaac te longola Isaac namoni ke ozotosanga siko hôtel etongamaki déjà. Or selon le langage prophétique selon le sacerdoce hôtel soki basi batongi yango ekokotika la vide te. Est-ce que vous avez bien? Soki basi batongi etumbeli soki bolingi bo détruire yango boko détruire yango pamba te. Il faut soki bolongoli sacrifice ezalaki wana il faut bozongisa sacrifice mosusu bo remplacer. C'est pourquoi nzambe yemai tata nzambe aibisi Abraham ke longola Isaac. Mais soki olongoli Isaac hôtel wana oso tongi olongoli Isaac o remplacer loko mosusu esika ya Isaac te hôtel wana ekoboma na ndako na yo en désordre. D'où soki olongoli Isaac tala sima na yo komona bélier zwa bélier wana a remplacer Isaac. C'est-à-dire na sacerdoce soki basi balié mu bakomisi sacrifice baboma ye ata na monde abandoki soki bozoya po bolongola ye na hôtel wana il faut bo remplacer sacrifice mosusu sinon
hôtel wana ekolanda ye ekoboma en désordre ekodétruire en désordre. C'est pourquoi au monde nzambe biso bato mokili tozalaki déjà condamné, tozalaki déjà sacrifice à Satan likolo ya péché. Tant nzamba moni ke mokili ezokufa likolo ya péché, il faut na délivrer bango. Nzamba salini azwi biso bato tozalaki sacrifice ya Satan, nzamba tindi sacrifice mususu. Sacrifice nini Yesu nzamba tinda atindi Yesu. Yesu aye lokola mbeka, aye lokola sacrifice akufi, et si qu'il fallait biso to kufa Yesu aye kufi. Siko nini epekisa ki nzambe ke a sauvé biso kaka Yesu azalate. Parce que nzamba yebi sacerdoce. Na lingi na yebisa bino boy. Ezana mutu mususu service na ye po akangwama, il faut apesa sacrifice. Nde loko nzamba yebisa Abraham. Nde loko nzamba yebisa Abraham. Ezate ke ekoma pri non. Nzamba za souverain. Akoki ko bikisa mutu à l'immédiat même. Ngana sina mona nzamba bikisa nazoteya kaka bato bazobika. Nazoteya kaka na sambeli nanu pona bato te. En pleine mateya. Na moni bato bazobika. Nzamba koko bikisa bato misusu na nzela ya losambo. Nzamba koko bikisa bato misusu na nzela ya jeune. Nzamba koko bikisa bato misusu na nzela ya retraite. Aza souverain, il peut tout faire. Bato misusu babika ape na douche. Oui, papa, Nzambe aza maître des temps et des circonstances. Obi sikuna mutu obi sacrifice délivrance nyonso il faut prix na ngoti. To naningo lobi il faut kopesa donc tout le banini. Eza baka nyonso te na lobi eza baka nyonso te. Eza baka oyo oui eleki yango ka bongo. Pona ndeti na ka mutu azolando ndeti bondeti ozote ya. Alors qu'on kanga maboé on sait nous simbi à partir de sanda maintenant bon faut tinde l'autre nini offrande par MP ça tout ça autinda so dalingi so dalingi c'est obligatoire ndenge na otinda bo na stay ya boy ndenge na lobi boy oyebi ke batebele ba Olanda biso est-ce que na ko obliger bato nyonso wana ke botinda ke mikolo komi bongo siko moi tolibe ezala pona bato oyo bazo sala tisiko bongo kwa toyebi ke dernièrement ba makofu pe beta magito yebi ba masolo yango bino na biyo zala ite nazala kite na yebi lisolo yango te yo zo kite zo kanya na yebi nde lisolo koko pike ngate papa na lobi nga na yebi lisolo yango te na yebi yango te soki obeteli nga lusunga nga na yebi ata message batindela nga te sikuko te hein bana na nzambe et puis ba oyo tisiko ba serviteur de Dieu tisiko bazaka avant délivrance mbongo ndenge lobi magati lisolo esilaki te ozalaki na barrière mpono okende kotala mosala na nzambe alemete batia $20 toyebi te suite nango soki okotaki na soki okotaki te alors mokolo ya liboso nakota te mokolo ya liboso nakota te mokolo ya mibale ntango nzambe atindi zonga kende omona ye na ye nakuti ya silisi koyamba natuni protocole alobi no prophète asi asilisi deja oyamba lisusu nga alobi no nga naza mpe prophète nalingi nakutana na ye protocole aboyinga moko na koti ntango nazokota nakutani na ye azobima na se présente naza prophète Félix Grâce nzambe atindi nga namona bino alobi na na RT naza na tante na na rendez-vous abi no nzambe atindi nga namona bino te na na tante nga alobi lokolo ozoboye ka ndenge na telemi wana na banzambe atindi nga nayebisa yo boye o se repentir na église na yo pona makambo ozosala makambo ya boya alobi na nga le bima na yebi yo te bima nabi message wana ekomi nzambe alobi ke soki ose repentir te dans un mois nzambe azosambwisa dans un mois d'ici les kan nzambe elekaki nzambe e mois kutu ekoka te basambwisa nzambe asambwisa ye basambwisa na nini bakanga ye na braza bakanga ye na braza bahumilia ye bon mato comme cité ingénieur boze signalé déjà minutes et comme inango kosila andi ko marduché to comme il a biso nana rosa na moi question moko na tuna kota prophète lui bakanga na braza to bakanga na braza bakanga bi na misala na ye wana bakanga kika na bambuzo bana ya sala donc akenda ko se sous prophétie musu na braza oui ya bakanga oui bakanga school en fait tant tout le monde ba baninga no prophète ba pasteur ba sala ba bêtise wana akosela muta ba makambo et puis mingi mboka na biso oyo ba shege ba komi belé grâce na bino bo sa musa kitoko kotonde se ba shege na nzela donc so tant ba collègue ba sala makambo wana et tant que yo ebi ke yo za na nzamba solo
opesaka bango ata mwa batoli te nde ezalaka. Et puis l'état congolais nde tozomona mikolo bauti kutu kofungola makambo ezongi m'église bafandisi nono. Donc so cause ya basali na nzambe bozo se comporter mabe kuna bayoka mbongo na bango ebetisi bino ba makofi kuna bayoka nini bo esali bo donc tolini vraiment kopesa baninga na yo. Merci papa. Eloko ya liboso lobi ke tosali musala malamu tondisi bana na malamu tosi bana nzela ezokisi ngai batu nyonso bana nyonso batondi na bawenze eza ba prophète deux non oui donc ekoko za lebele OK un vrai prophète appelé de Dieu akoko permettre te batinda mwana na wenze baotinda ye pona nini ke mwana wazana kindo kinda zoboma papa na yende ale bapara bazui babengani mpona ngai feli grâce kindo yezaka lianzi quand ndenge mwana koti lianzi tozui epingle ou bien tonga tobimisi lianzi ndenge tokoko bimisa kindoki mais mususu bana mususu bakufa et puis dernièrement na internet c'est otambolama kaka ba pasteur balobi mama zandoki bana batumbi mama bango papa yo kozala pasteur nzamba yebisi yo kaka ke mwana wa zandoki mais ye nzambe wana zangi makasi ya ko détruire kindoki parce qu'on se le dise un peu la vérité. Bible lobi boy. Dieu donne la vision, il donne aussi la provision. Ce qui a émis que moi nous azando, yen zambe on a zappé la possibilité à ko kata balien ya kindoki moi na ko akoni match. Ngana yebiango. Nganzamba sa sali yango plusieurs fois na ministère na ngai. Muto azongi normal, muto musuzamba ka kangola une femme sorcière. Ayebisi pe mobali na yeke omoninga ezabo. Mobali tellement kalinga mwasi makasi alukanga ezalaki na bunya na 2017 aye komonanga abetelinga liso na bengi mwasi abetinga na salibona na tuni nzambe nzamba lobi sala boy to sala délivrance ya mwasi wana tilelo zonge normal. Et bon, yo prophète nzamba webisoka ke mwana za kindoki bobenga na mwana nzamba zangi possibilité ya kosilisa kindoki wana za nzambe toki sina yo simba prophète sotolandi boetan télévision babisa et loko mususu tuninga ya que makambo ba fongoli église ba fongoli te. Là je vais m'adresser au chef de l'État. Ezamba la liboso tena s'adresser na chef de l'État. Émission mususu tango a décréter qui état d'urgence na loba na émission omoni biso oyo toza ba serviteur moko moindre na miso ba grand omoni ngayo soki na lingi na kende kokutana na président de la république ba pesa nga accepter mais soni kafuta soki alinga kende kokutana ya na facilité ba ebiki aza grand oh prophétie lobi boy eza biloko onzamba bombela batu ya mayele mais à révéler yango bana mike neti ngana lobaki yango chef de l'état tango décréter qui état d'urgence est-ce que consulta ki basali ensemble mais yo bi donc so ya consulta basali ensemble basali ensemble parmi ba occultiste basali ensemble ba côté déjà loge bato balanda bango ebele basomba mitoka batonga mapango ba occultiste ba violaka basi ya batu ba melaka masanga basalaka buzoba basalika ba kombo bakomi ba grand nde batu gouvernement zotalela gouvernement zoyoka batu lokola wana ba violaka bana batu oui et ça les maka gouvernement izokelaka bango mais ba jeune serviteur onzamba a sanctifié bazana no à part bafukama nano liboso ya balate soki na sengi audience lelo ke nakutana na chef de l'état ba opesa nga opesiki ba onyoso batombwa miwana siki babima de libala plupart ngana sina prophétisa na chaîne na binote na ba chaîne musuna sina bloba yango plupart ya ba grand serviteur na ibisa bato délivrance ya Congo ezana maboko ya gouvernement te to pona Tshisekedi a changer mboka lukuta to pona Fayulu a changer mboka lukuta délivrance ya Congo ezana maboko ya basali ya nzambe nzamba tia alobela nga yango na 2017 nzamba obliganga na tourner Congo mobimba mes frères sont là nga vanda na Kinshasa nga na missionnaire nga nzamba lobana nga yo za prophète ya valise na maboko nga Congo na yebi yango longe na yebi poche na ngai nzamba bimisanga na kende est na loba message avant ba campagne électorale na loba makambo oyo nzamba nabi nzamba lobi na nga ke il y aura un temps et pour ça ni déjà que na koboma ba grand pasteur nyonso ba mususu na koboma bango ba mususu na ko humilier bango na tuni nzambe pona nini nzamba lo basi bafuka medisata
baza déjà corrompu. Donc, na gouvernement passé, ba corrompaki ba serviteur de Dieu belé. Baza d'abord corrompu par le diable lui-même. Moi, le diable me connaît bien qu'il y a beaucoup pour ça. Papa, et ça bien mal à qui n'a pas côté. Moi, je suis prophète, papa. Prophète Philippe, oui, mais avec la Bible. Ce qui n'a pas selon volonté en Zambé. Je vous dis, Eza Moussala, au monde Moussala, na koko ibisabino bata na sali yangote na mission. Na mission na lobi na ke na vande l'église na mission. Nzamba longoli yo kaka boya lobi na okende mboka kingani. Mboka wana zo kende wana ozana mutu ya famille te ozana église kuna te et puis apekisi yo que côté na église ya mutu te, côté na église te. Message na ozo kende nango loba boye sika ya boye. Ngana basi ba présentanga un serviteur de Dieu grand ce qu'on attend kombo na ye boyebiye asia présentanga mbongo a présentanga lopango a présentanga mutuka alobi nanga ke yako au travailler na ngai na initié yo lopango yango mutuka yango mbongo nazo peso pardon wa nazo tumbolanga na boya na yebise ke ndokufa na mbongo na yo. Papa, ce qui est comme corrompu, nanya côté ya croix ya Yesu, nanya côté ya sanctification, nanya ko préparer l'église pour l'enlèvement. Au moment où tu vas dire on attend que bientôt la Christ va revenir et ce qui Christ a yé le logo tabiso wapi. Donc business to la ndaka gouvernement ya ba corrompu, gouvernement ya ba occultiste. Bazawa na ebele na gouvernement congolais baza ba occultiste, c'est pourquoi ba détruire mboka. Ba kosi bango e pa basali ensemble. Lelo, ozo tunanga question moko tune ezo pesanga kutukanda. Ozo yibisanga que lelo ba fongoli biloko nyoso ba tige église. Pourquoi a tige église? Non, non papa. Non papa. Non papa. De 10h à 17h à monio peut-être papa, omoninga. Na yibisa yo limbisangai. Na 2017 na yibisa ke nazaki na est, nazaki na Kisangani. Ordre de mission na tambola na ngoso na komi na mboka ya sika na okende na mairie ya ville wana maire de la ville a signé yango avant na banda musala na komi na Kisangani ba logenga na hôtel na ki na mairie ya Kisangani na zi ordre de mission na pesi maire de la ville atangi yango ordre de mission na nga église et pesa kinga ya 12 mois sikoyo ezalaki ya 2017 sikoyo to komi na janvier 2018 il y a yebisinga que et comme déjà na année mususu okoki ko travailler na ngote il faut zonga na direction na bino ba pesa yo ordre de mission ngalo bingana zana aw direction administrative na biso ezana Kasai donc ngana zonga Kasai ba komelanga ordre de mission musu yo ko futelanga billet oyo eza ordre de mission d'ailleurs 12 mois ekoki na note tala date ba pesa nga yango aboya lobi messieurs sortez a bêti na mesa na lobi papa naza prophète il faut respecter nga signer yango a fini bouton na mesa na yeti bureau na ezaki likolo na étage ba policier na se ba policier ba mati makambo na zo ebisa bino ezana mosala nzambe moko na tambola na ye enokukuku HK église na eza na yolo aw tozalaki na ye aza témoin abenganga lobi nanga yo mwana oza teiti na niveau mwana lobi naza teki parce que naza prophète. Il faut ba konji ba landanga et non ngana landa ba konji. Ce que tangi Bible ba prophète abana ko s'imposer ka kepa ya ba roi. Ba o discuter na ba roi. C'est ça genre ya ba prophète. Maire de la ville a boya ko signer a fini buto ba policier ba mati. A ibisi ba policier mettez-moi ce monsieur dehors. Tant ba policier ba zo po ba simbanga na ibisi bango na bureau ya maire de la ville na ibisi bango o ko meka ko simbanga maboko na yiko tika la kabo. C'est que soki muto zo ibisa bino bongo. Il faut boye bananu ke mutongo akokozala nani. Ndeba yebisinga que s'il vous plaît papa tokoki kokita mokonzi ya boyoza na bureau na ye avant na kita na baluki na tali avandi na kiti na yebisie na pesi yo des semaines au moni dans des semaines kiti wana ovandi bakolongola yo bazongisa moto mosusu alobi nanga aloba nanga na swala ale toka kule longwa kuna na kiti
Des semaines et bétate, Dieu m'est témoin. Des semaines et bétate, Joseph Kabila a signé ordonnance Moko, en 2017, a changé la maire de la ville. Il y a la ville. Il y a pas Lungo va remplacer Moussous. Papa, un vrai serviteur de Dieu, Basimba Kayete. Si on a le cas na RTNC, l'église Moko Yambaingana Kisangani. Maleki na RTN azaki na journaliste moko na église a invité nga na beke ko beta vérité na. C'est ça. Ngana koko fuka maliboso ya mokonzi te, plutôt mokonzi nde il faut fuka maliboso na ngai. Omoni na Bible, un prophète afuka melaka roi te, roi nde afuka melaka prophète. Na Bible roi nde akomisaka prophète nde akomisaka roi. Prophète nda koyana mafuta urwa fukami basopelier mafuta mais lelo ba serviteur ya Kinshasa bazo simulier liboso ba député bazo simulier liboso ba président bazo simulier liboso basomi yo pona mbongo nani akote biso évangile ya solo bino nyonso bakomi corrompi vraiment nani akote biso évangile ya solo ba vie belé baza na Kinshasa ba évêque belé toyebi na koko tanga pe ba kombo na bango baza corrompi à cause ya mbongo lelo bazo sambo likolo ya mbongo bakomi ko bunda bango na bango nzambe nda zo sambwisa bango lelo zo yo kamuku na koto a lobby Denis Lesa koto a zongisi bakomi kopota na buzoba bango na bango bana mbongo baliaki eza prophétie nzamba pesanga na 2017 amana kende est alobi na ngake ba misusu na koboma bango ba misusu na osambwisa bango na bazosila. Merci beaucoup pour cette harmonie awa que soki ba bengi na chef de l'état na okende na travailler mais alanda directive ya molimo monsanto soki okende libanda na zongisi aboy je vais me retirer mais ba abarenga naza prophète ya liboso ya kokufa te pour s'imposer na roi soki pasteur mokonza mboka ba yebisio boy politique yebisio boy otengami ai papa politique il ne yango nde nzamba asunga biso to tombwa mape po tobongisa makambo na basai na nzamba biso politique ekoki ko conduire biso te biso nde il faut to conduire politique amen c'est ça. Bavie bazobunga na siliki kutu bavie bazobunga bavie bakambi ya église de réveil bozobunga lelo bokomi kofuka mela ba autorité baza ba occultiste comment toi qui as le Saint-Esprit qui ne kofuka mela occultiste et récemment pona mbongo et récemment chef de l'état a bengi batu ya ba konzi ya ba église na epa na ye na nsele ba chef ya catholique ba kendaki ba chef ya église de réveil ba kimbangiste ba musulman ba kendaki kuna na nsele ba vandi na ye ayebisi bango que bosunga biso bo transmettre message ya état d'urgence ba to ba respecter ba nini bobenga kangi bino ba to botangemi ba geste barrière nani parmi ba grand ezala to banana ebongo nani ya catholique nani abongo soki ambongo soki na yeba ka kombo na ekutu bien te kan nini ya réveil nani Soni Kafuta ya SSC nani na yeba ka ta ba kombo na bango te na bango nyonso na baza ba vie batangisi biso évangile nani azwa courage ya kotelema liboso ya chef de l'état ayebisa ye que makambo wana osali erreur okoko kanga église te zongi église nani ayebisa ye balia ba mongo na bango mesiko obalobi lelo bafongoli biloko nyonso bakabatiki église pona nini émission na bino pe ici bino bolubi makambo vraiment tout le monde a un prophète azana ba matière is belé mais ngonga ndiza mukie alors message ya suka kuna numéro ya mpona lelo. Merci bien-aimé dans le Seigneur bino basubozo landa chaîne Oyo Congo Canal 26 boza na Europe na Asie na Océanie na Amérique bolandi émission Oyo. Je vais vous dire tout juste que bon respectaka basali ya Nzambe bon respectaka Nzambe bo bongola mitema na bino soki omoni mosala ya Nzambe azo se comporter mabe yo pesa confiance epai ya Yesu ngana yebisaka bato ke kopesa nga confiance te pesa confiance epai ya Yesu. Yesu c'est le seul oyo akufa pona yo asopa makila pona yo afuta etumbu ya lisumu na yo. Crois seulement en Jésus. Quelle que soit la gravité et le problème aux anango, Jésus-Christ est capable de tout, a la possibilité de changer ta vie. Tu as un problème, nous sommes là. Le Seigneur nous a élis. Le Seigneur nous a donné la possibilité de résoudre les problèmes. Ata maladie, ata ozoluka mukanda, baza ebele na poto, bazu déjà mikanda na nzela losambo na biso. Baza ebele na poto bazu misala, baza ebele na poto ba compte ba kanga ba salaire. Na Canada, ba débloquer salaire. Tout est possible à celui qui croit. Crois seulement bien-aimé. Crois au Seigneur Jésus, il est le seul.
espoir na yo ezala epa na ye. Bolandi prophète Félix Grâce les jeunes lions, il y a cité missionnaire Arche de l'Éternel. Ozana posa komona biso, ozana posa ko contacter biso. Tozana numéro na biso toko pesa yango. Esika ozali wana, olandi mission oyo. Zwaka loboko na yo ya mobile tia na tolo na yo, nazo sambela pona yo. Mumbaji wa mbinguni na dunia mfalme wetu Yesu, asante kabisa. Mina bariki kila muntu anafuata hii emission. Hii emission imwedifie, imuwede. Akikuwa mu maisha ya mubaya, umuwede a maisha yake. Roho Mtakatifu ubebe possession ya maisha yake mzima. Seigneur, mimi kuna bariki kila muntu. Eko natafuta falanga, umupatia falanga. Ena tafuta mariage, umupatia mariage. Ena tafuta mukanda, umupatia mukanda. Eko natafuta maternité, fungula maternité. Seigneur, tu as dit dans ta parole, allez partout prêcher la bonne nouvelle. Ceux qui croiront seront sauvés. Et ceux qui ne croiront pas seront condamnés. Tout celui qui a cru à ce message, Seigneur, que les salis lui soient favorables. Donne gloire à ton nom. Au nom de Jésus-Christ. Amen. Numéro Nabiso, ils ont plus de 143, 85, 289, 42, 44. Plus de 143, 85, 289, 42, 44. Les numéros Nabiso, il y a WhatsApp, il y a Prophète Félix Grâce, les jeunes lions. Que le Seigneur vous bénisse. Bon. Merci mingi mama Cynthia Mata, émission Nabiso ekomi na suka, bouti kolanda prophète alobiye ata bopesi kanyaka aozwana ete. Donc ce bolingi bo baré na bino ye. Bo baré. Mais alors tu as profité na pesa bambote na ngai côté ya mama Béatrice la obukasa biki mama nzamba ba mama balobi mama makambo yango yango yo ezali balobi tozana évangéliste mbo oazena sima caméra bouti kolanda prophète alobi basel na nzambe nyonso batika ba désordre o bazoya na bango o bazoya na rakati église et puis prophète alobi et pas na ye numéro na ye yango wana pesi boya bokomona tatika osenga bino 2000 francs 3000 francs 4000 francs et puis boyebi eza biblique bayaka et pas mosali na nzambe maboko pamba te. Alors Maman Cynthia Mata, merci beaucoup. Merci beaucoup, Papa Mardoché. Tokomi Nasuka, numéro na biso mokona lelo. Bolandi bongo prophète Félix ninga PCL à travers l'émission. Oyuza un problème, oza une difficulté moko ikangio. Ko hésiter te ko benga numéro ya prophète Félix, azana disponible pour na ko sambela to ba prière oignon oza nango besoin. Azana akangani ba téléphone te okozango. Merci beaucoup l'ingénieur Mbo, azala kiwana pour na ko zula bino ba image solo. Merci beaucoup na là où Béatrice Boukassa pour la confiance. Merci Nabino Bolanda Kibongo Cynthia Mata vous dit au revoir et on se retrouve tout juste le numéro Moussou à travers votre chaîne Congo Canal 26. Babi, abonnez-vous, Bolimbate, parce que bonne nouvelle, ils ont la chaîne Congo Canal 26. Retrouvons-nous prochainement. Bye bye.